Tu as fait quoi pour traiter ton frère? Parce que ntango abandaki kobela, yo ndeko na yo wana Ferre azalaki na prison, yo osala nini mpo na ye? Oh, il se défend: oh non, na bandaki kosala te, na bandaki kosala te, mais nazongelaki kaka boulot mpo ntango nayoki azobela. Tu es malade, mon frère, oza véritable malade. Immeuble Macron, en plein feu. Il est 2h, il est 2h50. Tu as fait quoi pour traiter ton frère? Parce que ntango abandaki kobela, yo ndeko na yo wana Ferre azalaki na prison, yo osala nini mpo na ye? Oh, il se défend: oh non, na bandaki kosala te, na bandaki kosala te, mais nazongelaki kaka boulot mpo ntango nayoki azobela. Tu es malade, mon frère, oza véritable malade, oza zoba. Yo yaya mokolo boye na age okomi nango na bandefu olobi eza ebele, donc ovandaka no na ndako, ozelaka baSMIC ya bana moko bapesaka bana, ovandi na ndako, oliaka chômage. Soki mokanda mpe ozalaka nango, otekaka mokanda wana, bato basalaka bapesaka quelque chose. Donc c'est comme ça que toi tu vis et puis tu te gênes pas. Oh, bah, donc c'est à dire ko donc bato bakangaka bandoki, bato bango oyo. Donc soki otali attitude, comportement ya Oril Gola, c'est un sorcier, ce jeune là, c'est un sorcier, c'est un sorcier. Oh, donc yo bato fo basalela yo, oye na poto bane na bane, obandi kaka mosala ntango oyoki leki na yo azobela, nde yo oke obanda kosala. Et puis se gêne pas: o nga ntango nakendaka Congo, nalalaka na baflat, nazalaka na bisika ovanda te. Oh bon, toi tu voulais que Ferre fasse quoi pour toi? Il t'a amené en Europe, c'est pas si fini fini. Bato tu na Congo, rêve na bango ezalaka oya na poto, mais leki na yo asali ma effort, akomi so kaka musicien mpo oya na poto, oye mpe na poto, ekoki te. Donc ye mpe Ferre efalaka asombela susu ndako. Oh, boni boye ko papa, yo oza ndoki. Bampangu na bajeep na bango. Donc yo okomi na Congo, ale Ferre lokola ya na ngai vie, zwa mutuka yango, obanda kotambola nango. Tu es malade, tu es un sorcier, oza véritable malade, oza sorcier. Donc yo ofandaka no na poto, donc lokola Ferre aza vedette, aza star, donc nyonso tu ya Ferre eza ya yo, bomengo ya Ferre eza ya yo, papa. Et puis il se gêne pas, il dit: oh non, Ferre ayebisa biso ke ngai nabunda na ndenge na ngai na makasi mpo nakóma bisika nazali, donc ngai naza na droit ya koaider mutu te. Ah papa, papa, yo oza démon, oza sorcier. Oh, sikoyo Ferre aza na obligation fo aider bino? Aza na obligation? Oyo amemi yo na poto, asali nyonso tu wana na bato nyonso tu, amemi yo na poto wana, ekoki te? Donc bomengo na aza kozwa, alesa bana na ye, akolisa bana na ye, asala famille na ye. Donc il faut kaka, donc bino bokomi nini? Bana na ye lisusu abanda komemaka bino na maboko. Pourquoi nous les Africains, nous sommes comme ça? Donc otala exemple ya Maître James, ndenge aaidaka Dadju leki na ye. Donc olingaki Ferre asala nini, hein? Olingaki Ferre asala nini? Papa apesi yo maboko, débrouille toi okomi na poto, débrouille toi sala effort, osomba lupango no na Congo, tonga. Soki olingi otonga, sala effort na yo. Yo olingi bamema lokola bebe, bazomema, babanda komelisako ya biberon mpona kozwa, il est obligé à t'aider. C'est ça le comportement américain. Ton frère azwi, eza ya ye. Awa na Poto toyebaka bandeko ya bamusicien te. Yo oyebi nanu, omona na biso mpe lettre leki nga banda nakóma na mboko na namona ndeko ya Jay-Z te aleki na video ya kosala émission, aloba: "Oh non, Jay-Z aaider ngai te." Non, tomona ndeko ya Beyoncé te aleka na TV: "Oh, Beyoncé aaider ngai te." Tomona yango te. Oh, pourquoi bino Bakongole boza boye ko papa? Donc Ferre aza kaka obligé faut aider bino ti mokolo ya kokufa na bino. Yango mpe bamusicien bakufaka avant to mpo bacharge eleki trop. Faut aider yo na âge okomi nango, Ferre faut aaidaka yo. Oh, ndeko na bino akufi, bino moko bokoki kozwa ye na charge te. Donc Ferre kaka faut asala makambo tu, Ferre kaka, Ferre kaka, Ferre kaka. Yo mpe kosala no. Donc yo mopoti yo kutu so batali mpe Western wana otindi wana na Congo, okomona te ekoki ata 200 $ te. Okomona kaka bawestern na ba 50 €, bawestern na ba 100 €. Donc suka ya montant ya monene otinda kuna ya 50 € bien 100 €. Otindelo mpe bamontant minene te. Soki bandeki kotinda montant minene, mbele alingaka azala na église te, alingaka akende ka Afrique du Sud. Après ozozela susu Ferre apesa susu. Tu es un sorcier, tu es un démon. Na âge yo na Afrique, c'est comme ça, surtout na Congo. Soki ozwi mpe problème, soki moto aza ne pauvre, problème. Boza pauvre, bazofinga oyo, bazoseka yo. Okomi mpe na mbongo ebele, problème lisusu. Eza facile te, je vous dis, eza facile te. Ndenge surtout nde tokoma mpe na bapoto boye, moto azobela na Congo, ata oza nango te, expliquer problème, bango te oyo akabaka te, ya koma na Poto, alingi kosunga biso te. Ah, soki oza mobola, problème. Yo foka kokabaka, ata oza nango te, kabaka. Tu as fait quoi pour traiter ton frère? Parce que ntango abandaki kobela, yo ndeko na yo wana Ferre azalaki na prison, yo osala nini mpo na ye? Oh, il se défend: "Oh non, na bandaki kosala te, na bandaki kosala te, mais nazongelaki kaka boulot mpo ntango nayoki azobela." Tu es malade, mon frère, oza véritable malade.